raté nous sommes fungana kota bozali c'est bien. Allez bon partager notre solo na baki na otike la chimène tante. Nga fana la sakindo ke chimène. Chimène nga na ola sakindo ke no bana monde entier sans ça bien. Na yebisa bino lobi musala. Na bi na la sa chimène. Ou bien na ya na bi tena fana expliquer chimène. Chimène fala la kao. Chimène on la so kao. Oro la kao. On est loko ko luke palanga. Oro zui ngo osili sango. Yoni mtu mtasuka batika ko meka. Na yo suku sono chimène. Chimène. La sisi ma musala na vanda ki bien na olia mambembe na olanda live no la lundi na zeli vraiment ngabi d'accord. Bana groupe pardi ba yebi kuteke mama coach. Allez ba partager mama ye. Photo sur sa chimène makala. Photo sur sa no chimène. Azana loko ya kolobate o mama pardi so avande coach ngabi te loko fona ko défendre te parce que c'est soloté. Chimène aussi c'est kindokino. Ngana so kana be preuve. Yo faut la que c'est be preuve moni hein. Omoni malobi makamna beta ki yo lobby omonde koti yo nanda ko za bien tete mo lesa urbain oza bien te nanda ko bokilo bozo bengo sans arrêt. Allez oyebisa boya ba lingande ezala lala ki bien te nanda ko po chanter la betinga ma biloko mo ya makasi ya solo po na beta ka ya solo nga beta ka lukutate. Allez boyo kani bo sala boule boya bo balola makambu te chimène yaka wana oyokso soni eloko liboso nono enenga na lala na bité yina ko ratise te yako ratarate yeso ka yena take pona bakina nga zaka na rando na yo kana na detail we chimène na banino na sola bag bomoni bag yo nezo sabino bag yo lukenga makambu na vie bag yo neno na sola bag bomoni bag yo za diamant obo mona na katse dia diamant boyebi da bijou or to kana ko somba ya mobla mala zara ba pesi yo fartir na kombo na date yemo kuso lingi papier munene le musuzu mbongo zaki ba parents bia mama o me mama e preuve bagi oyo chimène bagi oyo eza ya diamant moni bagi oyo ya or ya diamant cadeau mobile na salanga no renga yango tanga yona urbain iba peso ata fiançailles mais besoin de crédit yongo luka boba na rapidement pour ozo bénéficier mona biloko wana yongo na speak moni bagyo wa lukuta na ko sukisa lukuta yona bwa walinga bogo yo ka lukuta na bino bogo suk na ko silisa bino na lukuta chimènement de eloko liboso bagyo nero na bagisima eloko liboso na biso yona no urbain yo za na mbongo bela nga trésor chimène yo mandongo zana okoza na mbongo kobalela nga mobali chimène yo kiela yo za na mbongo kobalela nga mobali yo mo déjà bata monde entier bongo te kindoki yo mo na ta fiancé mobali na ya sala été babala na te ponga na bi bato babana na projet na ndaku e babala ni libala bazui projet son bandako ndenge zalaka bobala ni na pour les meilleurs les pouilles yo na iribela tso ata bagité diamant ya orte mais yo que ndosela nga fête maintenant la famille bokongo ndoki chimène maman on a dit ça dans le pangu te chimène mais yo que c'est la fête on a sala plus de 22 000 euros yo chimène ok no c'est la fête mais ti bato bazotalo bato bazondimose ke baba buriki bino nyoso pour na bike bato nyoso bazokomelo chimène okosi chimène wande ko nga te ngala zande ko na yo te pour na bande ko bengo mama mozo zobe bana no mokuto latsa bango blamba primat chimène wana tele malonga te na ndako no ozu sika crédit les preuves que nous avons dit que crédit à 16 000 euros chimène. Il y a 16 000 euros. Allez, yonde. On va aller là mobali. Ndako na uzana canapé même pas 4 000 euros. Canapé ça sur un crédit. Il y a ndako no tia. Mbet tu donnes ce que ça la chambre. Et ce que ça la vidéo. Mbet tu y a bien tes chimène. Il y a bien tes nazo bisayo. Chambre nous a goût à ta moukiete. Que chambre jeune fille à moi si. Ngala ko bunda na mama ndako te chimène. Nga. Kaka yo olobaki lobby onda kona ba obi mise kaka yo sika mwana vandaka na ndi bino bien nalanda yo na boye balinga na bino vanda pour na na rando na chimène oye na gauche ngana na droite na ko suki so Chantal Bola mama paradis quand nous lobi ke ngana za eloko te ngana leki yo po soki nga Chantal na zaka ne eloko te chimène o go vandela nga bongote bogo sanga na rapé bongote contre nga te pour na zane loko à part no étoile na lego na mbongo chimène na lego na mayele na lego na rolata na lego na nyoso ofolo mwa sale ka mninga le mwa suppose mama koko ngana lekio siko na yena na mambo ya bagi te ya libatu so na malibala yo bala ibete mais yo bala linga trésor ngana ande kono te leki na ote
mwana na yo te famille na yo te maintenant maman na kuna kisasa futela ndako chimene mbongo wana soki 22 000 € onga na sala na libala na nga bande ko toya mais esombi lupangu te lupangu obwaki maman na so lupangu te 22 000 €. Batu ba somba mapangu ya 3 000 € na bakisasa moi terrain moi ciment pour maman bata mesika mbula za mais bino botindela maman bino mbongo pa futela ndako yo ke no baila nga trésor yo chimene toza na poto na ko sukisa bino mote bino so bokomaka libala nanga ezalaka bakamu chuchule tozaka no wa bala trésor oya loba te bala te po yebi kati lelo vandi no na tate loko na o bozakana la boya balinga yekutu vina akola tanga vinete na baki na osola ka ete mais na minute onga na bana palais aboya balinga na bana te azikisa bana bapondu mobala malonga te donc butala ka ba vina bino tala vina ye yenga na kosona kana ete pour la lege na vie tiazo le kapel sa caméra na lege na vie au craquer bana te na ndako nga bana obo bana baboto le bana ndenge no so bokoloba nazana bana na ngami balé Serge ni na Trevis alors on est là za mukolo mwana nga za 18 ans et demi Britney na kokisi 18 ans ça pas tata na oui oh bon ça première fois na ba mwana ça pas tata na mais zo mwana comment ça se fait nga mama na mwana nazana contact mwana te mais yo mwana na nga sola na bana o mona gindoki ozomona niveau gindoki mwana na nga ona bota asola na nga te masola na bana na yo yango tata ngona boma ye na sala lelo mabe na vie na ye po yapi melanga mwana oza di boma na muto wa mayele te toyena na lisola libala yo ke no balela nga mobali nanga yo moko defeki mbonga crédit na banque chimel po somba biloko ndako wana ko kosaka te nga ba kosaka te to sola la vérité po public ayebi o azolo ba vérité na o yazo kosa donc bino bozo kosa bozo polaka bana bo bandaki au moins que le bina betio biloko sondo tila ka mobile no biloko kolia ba règle betela biso li solo Nantes ti siko to zelo expliquer biso ba bengano na Nantes pour aller pourquoi ba 14 soudi o expliquer biso te chimene o zelo la plus peuple distraction 22 000 € libala na fiançailles o ba tout ba chanter folo ba la mariage bon to bandis ko na ba détail donc du coup yo bala pour ça na mbongo bala la mobali yo tala no tefo tena ndako za ba teva kala na ndako chimene po to changer biloko nyoso mais yo ko bala la mobali yo mo fonda ko za la world ostenda ku world va sombolonda kuna Paris na mboka kuna te mboka kuna banda ko saka moins cher na mboka kuna na ba campagne kuna za campagne chimene mama no pango ya campagne betanga détail yo ke bala nga mobali bagi na nga oyo mutasomba ngo mobali na nga moni kisoni ki jaloux trésor mutasomba na carte bleue na eza bijou eza na diamant zonga na bijouterie pesa biso ka komba magasin ya bagi yo pesa biso kombo ya magasin ya bagi eske somba maki biso to kokende na trésor na koti live to qu'est-ce qu'on a boutique de somba ki bagi yo ba bimisi ba a pesa ka kombo na pièce d'identité parce que ça na diamant wesh o diamant na loboko chimene o yake pana ngo kaso ozo makambu te ngana za bongo za gentil mais leba koko bakota ka bloquement so lingo lianga ngolia bana bakoko bakoti na kokota live trésor bimba senga ka trésor pièce d'identité na yo beta maso lukuta batu babi ko kosa bo babile na olingo na babina bino bena mama lukuta bu lisu na ngamoko oyo beta suma sola lukuta po lobi biloko tela ibena biloko ko lia ba règle ngaba sakana kana ngate olobi oui Chantal ba pesa munoko mazane loko tete ngaba pesa ngamunoko mambebele parce que zo zobo za illettré officiel na mukanda ko na officiel na mukanda zoba yo za banda es mbendre chimene ozana kindoko la taka manete bika ko finga batu ozana bo moto te chimene bagi nanga oyo yo la kisa ma public na ko yox na bagi na ko bimisa kindoki na bino nga na mena non mai ozunga suma ine amolo le pour faire la ponga la salaire na salarié chimene nga zo fiche de paye nga na fiche de paye nga na carte bleue oyo ki chimene oza zoba ndongo zawana bagi oyo ba ndeko zana diamant botala bagi au trésor sombelanga ya lisu o bomona na carte c'est diamant pour maman paradis atsombelanga bagi diamant ba ndeko nanga o chimene lobi ke la vidéo ba sali na boya balinga satana ke yem ta sombelanga bagi o déjà le kuta parce que boye bisaye abimisela biso facture pour eza bijoux eza diamant donc le somba diamant na bijouterie na magasin ba ko pesa o facture nango arobwaka te ata soka bwaka tika na ordinateur zoba abaleka te omoni ke bozo pola bosangani bonde ezala boya rando to kosele likambu nga na sombelege bagi nga na sombelege masanga nazo polisa o Chantal libola basala ba jeter pola nga na bandanga projet na nga ya libala olelo ko otangi komba nelka bozala kabwe soko bebe lina mutu ko kombi otangi komba nelka soko bebe na mutu be kasite na hôtel lobi no voice elle a rien à foutre de ça otanga kombo na posa na hôtel ana posa mutu te
bino boluka ki rando baboya rando mo sala rando ba to si sa rando ngala bino bon mo ko tsa ba komba batute lenga na linga na trésor nel ka linga na mbalni zoba kizengi lenga na bandaka projet libala na bana na trésor est anel ka linga na mbalne na ko tsa makambo te potangi comme na peso détail menga na za na voice chimene na voice yo kaka ndoki kenda koluka bibandaka batu so balali na butu ya rando yo zo kenda bandaka batu butu nyau oyibaka makamba batu na kotela bino voice mercredi ye chimene azolo baga bana Chantal na zudi ya ba photo mobala Nelka na kotela bino nga zo kala be preuve boko yo ko mercredi boy mona ndoki bomona ndoki bolinga ni boule bondenge za to poli fi wa police biso poso to yebo to pola famille paradis pola kate chimene so ka yebe to pola bato lingele boule ko sa ka yom to sombele bagi teme kenda yom to sombele ge robi ko sa pe bagi ko sa yom to sele libala confimango Chantal libola ba na bilbalo yenga te chimene na ko suki so bande ko nga bagi za bagi diamant bomona diamant yango bagi bangi ba bomela nga mama paradis na bino azala ka sute bomona diamant za bagi diamant na poto lemba soza na mbongo 1000 euros 2000 euros wata ya 500 euros zalaka po inore moi sinon yo chimene yela biso fartir ya bagi oyo sombelanga pona bala trésor yela biso fartir nango soki yo yela biso fartir nango te bande ko nango bozela mambo esile ba biloko fungama po bi dele 11 biloko mtu fungama boko mona fartir ya bagi oyo to na fartir non ndako mais to kende na bo bimisa to kende mana boutique yo po bagi za na numéro ela numéro c'est libre nango ezali za na numéro bagyo bako beta siko na ordinateur bako senga ka pièce d'identité trésor ba pesi biso siko farti po papa pese bele bimi yo siko yela biso farti ka bagyo po bagyo soma na magasin muyibi ndoki ozo continuer ka koloka magozo pola bozo mona ki ndoki bata mokili bozo mona muta zo pola mais azo continuer koloka bagi oyo za na farti na ngo bandeko botumna boyo bisa chimene makala boyo bisa chimene po toza na rando mona bisa bino to kene l'intelligente botuna chimene bo ba chimene yela biso farti o sombele ki mama paradis bagi ou bien azonga na boutique soka somo na pièce d'identité na ye soka somo na pièce d'identité ya bana na ye soka somo na pièce d'identité mobali na ye bako bimisango na ordinateur pour ça bagi ya diamant eza na diamant eza na garantie eza na assurance bana monde te bozo koma bino botanga to bomona ka rando bomona eloko lo bezete po mbanga ezali mayele ezali nyose ezali sans complexe ya mutu bongo ko ba complexe na ba betra masona nga beta masona bonte bongo ba fabriquer nga Chantal Ibwebe donc on na bagi de na bagi bo sepeli bo cha ba kere belé to subisi déjà mbi elle a so fartir son bagi bag même ya zolo ba Anelka même mami ngeni po to ngomba ba turando mode ta son bagi mami ngeni bagi mode ba pesa ge fartir po za or même ya Anelka mobali na ndo ba lotanga ba kombo na bongo na rien à foutre na bango donc no tanga ka po zo tanga kombo na bango exemple pesi to okende wana Chantal Bola mami Anelka mobali na zana ana facture ya bagi ya mwasi na ya sombele ki so za bijoux za or azana ngo soki pe bungi akende ka pesi mukanda na ebe kombo ba bimiseli ya sika ba pesi ezakana ba numéro chimene po bagi ko bunga ko pesi identité ba beti numéro po pasi lo mesure bagi wana zoba ni amatala zoba o ndoki mayele rega na butu menga na voice tu zolo baga na ziba photo mobala Anelka yim to ela bisoti yim to ela makambo omona tanga zaka na ngwende na ngarele na vali zo ke no luka poza ndoki na ko bimisa ki ndoki no yo so bakata ki osugi na nanti pona nini pona na bimisi secret na tula ibe makila na biloko eza problème na ngata na lobi ka vérité to lo ba vérité biso ko ba mama lukuta poani to esiko par rapport à mwana nanga na baki na ko yono ba détail mwana nga na boti ata bino mo pepe congolais to apela mboka poto ba juge bazali bibalo azolo ba oui na boti mwana liboso na tata mususu nzoto nanga libumu nanga bongo za première fois na pesa bien explication boye bibino mokoti bongo ate kozanga makambo na bana 4 na bisi bino wana bakufa na likisasa bango babota bango bakufa pour ne ba bana na te babambela na yebi na bango na yebi na bana babambela ngate na zana bango 4 public bino boyebi te boyebi na zana bana 4 na lobaki ngo awa te mwana liboso babalaki ngate ya mibale babalanga te ya misat ya 4 na lati bagi ya diamant na loboko chimene bagi ya diamant diamant mundela mtasombi te mutu mwindu diamant mais comment papa paradis ko na idée que sombi la bagi ya diamant bagi longwa te na bungisa mikanda me bagi ko longwa te bokata musapi boboka ne balé musape limwa aujourd'hui ya lukuta un coup no ya bagi olali ya so fatigue yom de sombelenga bagi kolo batek ndo somba bagi na marché pour na ya la fartir
Posez un diamant. Le diamant a marché à la ratin. Il y a la partir à Bagyo. Il y a la carte urbaine. Il y a de la pente. Il y a la carte urbaine. Il y a la partir à Bagyo. Donc là, il y a un chaos. On a la partir à Bagyo. Papier en haut. Donc, il y a un magasin. Personne ne peut combo un magasin sombre qui Bagyo. Combo na wapamba. Combo magasin sombre qui Bagyo chimène. Na rosuki sa mo la lika zoba zoba. Bon mo zanga mambo beta. Hein? Na yelo siko na likambolo bi par rapport à mwana moza ozaka zoba ese mwana nga onela ndenga zako kana bana mwana nga to te kuna bote tata na mayele kanda ko mwana ne comprendre ta ko balanga mamandako nga kuna na zalaka susu te na longo kuna plus de 4 ans ngoyo nga ndako nga ngoyo pa mobali na nga bozaka maboma na mitu ndako ne zaka ndako na nga ite eza ndako ya mwana na nga zana ba cousin nga na vandaka awa bozela mkobo mona mwana nga libanda comme ça bino bolobi mwana nga zaka na ndako ndako o shimena solo bake efuta ka marate ezana ba nyongo mais tozaka ka kuna ndeni yo solo nga solo ndako na poto mo toza zoba zoba shimena to ino nikota masanga shimena yo ko sela nga yo nazo kamo bande ko nga lebisa ki bino leba kane banego finga azaki d'accord nebisa ki bino ba vandi siko baba to sa ndeni so to yebo to la bakawo to ko sele lisolo to lata lisolo libala boneno solo libala shimena soki yo mtu salela nga libala ba saluana ona zwa ozata na contact mutu wana pongati lelo na tika na clé moko mutu ko to sa trésor to zo sa clé donc ba tumi sarabino te ti lelo menga ngana na clé zana la so classe sale anti lelo na ba pesa to double clé donc mutu na ko bosa na biso te po aka moi ayebisa biso na trésor bi mais pour anika bo louer sali pour la fiançailles pourquoi atuni ba na boza banani mo ba na bite moi c'est un star faut l'honorer chimène oza zobo oza mayele te zoba mamba lukuta na internet oh ngaba bien ko taka tenga zo kana de preuve yela biso siko fartir oyo pesa ya mbongo kuna soki yo to balelela nga trésor pour ça les achètes za 4500 salwana plus ba sani na luwa ba fourchette c'est pesa 5000 ba sani dana do ba sani na ba fourchette ni na ba mbeli 500 donc akitela biso parce que a comprendre que te bika fiancé et na pesa 5000 et où dans la poche tata no bien top na poche tata urbaine yo moko ninga zokamwa yo moko to bala to tala bague diamant na loboko mais ozo ko bala muto yo bala o mtabala bala tse bague diamant yo ngoza ngambu mais yo ko sombele nga robi wana parce que ozo zoba te oza fanatique to sombele robi yo mo proposer kit moi na nga na salo cadeau français mo loka robi po bolamo eleki o nga na pesa yo eleki belé yo mo mona ke o sala mutongo cadeau sombele robi mo za nyongone 2200 o 25 à 700 euros. Au moins, tu as zoba dans facilité, tu as zoba chimène. Nga za la preuve. Sal nanga, ozana la numéro ya bande ko nga comprendre la binote. Bo senga numéro ya muta sal. Sal les internet. Azwa numéro za contact abenga ya tan direct be mutala tika voice. Soki ye mutakende ko zwa sal. Sal na tozonga na chèque, za na chèque ba ta trésor. To pesa ku dembo, si la photo récupérer ba chèque tozonga c'est la bon, ba clé na bango ti lelo. Oko loka omoni kindoki boza ba ndoki ma solo lolo yoko deta ma no beta ma donc detail libala nanga omoni ko baba ndoki bo vanda ni na boya balinga basi batula basata na okuna kanga ibetela ibe bakisi na biloko olia abebisa déjà ibe mususa tula na donc vine yoko tu vine ba na te yoza na vite yoko tu te poso batali ba vie oza na vite bana bazate oza na ba dega yozo finga nga sase mais oza na ba dega ngala sana bana ngala ndako nani bino mofinga nga bana menga na sana bana bino bozana bana te yo zana mona te ozo galérer tu galères mon frère franchement tu galères et puis tu vas galérer comme ça toute ta vie pose un maudit mon frère et nous va salon la vie yo on faut ça la bon finir ba sans arrêt na comprendre bon le papa na to salon la vie mais na maudit libérer pose un maudit ata délivrance c'est simbate chimène pesa nga fartir à saliwana zoba gizengi mambolo boyebite to yesu kona détail masanga chimène toza plus de na plus na facture ba 2500 et quelques toza na kacha métro trésor suma masanga na métro bozela chimène o suki so moninga na ko suki so kindokino yo bete so sola nanti kindo yo ba ndo peso to tambote na nzela te ba mino na Facebook ba ko longwa poza ndoki bino mo bandoke internet bino bomoni lobi mo na cheki ba audio bo yoka ki audio na ba comprendre mo ba ndoki bobite to ko kosele suli kambali bala zoba yo ko baila nga mobali machimene nga chanter na zaka lo lendo bwene bo luka mbongo mbai na nga luka mbongo
yo ke bela nga mobali lenga na bandanga projet libana nga nel kalingana na mbali na o pesa nga exemple mais yo yebi ozandoki yo ba vérité kelenga de yo mdela so makamba bato bazo bala to non tila no voice kaka yem to so ba photo ya mobala nel ka famille bango o yo siko so ba tout ça nen o tanga so komba nel ka poto sala nini yo kasi yenda ko yo mawa bo finga na bino nyonso muta olinga mutazate bo bandoki te lenga na bandanga projet na nga libala anel ka lingita mbali te wa makama famille nga mtu bayebi alinga te kutata solo te mutema mabendoki lo menga na komi prêtre mobile nga komi prêtre balanga yo belenga ba discussion ba première lettre ba kati poza kindoki ezaki ndoki o zama kindoki yo sombela nga bagi yo chimene yela biso fartir ya bagi yo somba poza na yo sabdo bande na lata diamant oyo bomona o diamant lisu balatanga diamant lisu na lisu na diamant nga sirance ata le trésor so boyinga na kena mo piété so na fartir na odela diamant na diamant na loboko yo ke no sombela nga bagi ya diamant mo no mo kami ba tiezemi mobali na bali ete mundibu ne na bimagala ye mama na gisasa zangi ndako ko lala chimene yo okisela nga libala pomo lo bali kama libala ngoto na betra bino bekara masanga nga na somba masanga mbala nga somba masanga la milaneto yo masanga bomona masanga tika le belé yo kaza cheki na fête na ngo choué o selo masola 3 champagne pesa kinga oh mais c'est normal vous êtes un groupe parce que vous 3 champagne te yo yo za la parrain yo moi na nga za la parrain ngamona me mona boutique pona la mona la so world banana za sunote kende la so konde la boutique déjà kende somba robe pour bagi moi na nga lenga na ko bala fota musanga la boutique kende na so la boutique moko mususu ko yebate yo za mbwa na so moko bo misato me mabato ngamona me mona boutique ngamona pona robe na nga biso moto pona kulianga na biso yo bimisika mbongo pesi apesi yo zaki na mbongo te mobali no irben auti musala to zelisi ya bimisika carte bla pesi mais wona za nyona nga 2000 et quelque o pesi limbongo tete ba mesh yo ngolo ba nini yo ndoki moni ndoki no bomona siko mutu ndoki babande ko langa ya balate mwana na yeba center mwana ala de mkolo kami abimangana mundibu il fallait moi na fiancé shimono sali fete mwana ote mama na galinga risasa o futi ndako mama na ote yoke balanga libala oya 22000 €. Shimene wali bomona mutu libala 22000 € bapisi bolo baraka yom to pesa na yokaka o pesa trésor 50 €. Yo solo na trésor yo shimene trésor alinga ko atikala olingote yo muta sombi mo sne baga diamant le bino bozo mbongo enveloppe nenge za fiancé bino so boko tela msusu ba 1000 € so lingi mo sno makasi 1500 be 500 na 4 yo ke no pesa mobali na ngambongo ata na enveloppe balanga boni ba jebo ko shimani ndoki yo mo bono sele no ba je côté na hote fosa no ba je na ngo sale pa na ngati ya ko bala na no yo mi bala no yo mo famille mi bala sombela mama na ndako po 22000 € ndako munene kisasa masanga na somba masanga ngamba na sombela masanga yemo ko na neto somba ka 3 champagne shimene yela biso facture ozo la kse sombela nga masanga menga zo kama apoto blo no sezala metro za magasin minene bokenda ko tika ngana urbain bobosani yo urbain moi non o kota ngana makambo kami yemba kota na jeune mona obenge kami akoti na jeune mama comme ça mona menteuse mino bokenda o tika ngati premier tour trésor akoti tika na koti deuxième tour mino mo tika na voiture bobosani po trésor ke sa bakusu msu bobosana yo gono ba mama masanga te na fête na yo sombela nga masanga yo shimana mbongo sombela nga masanga yo zana mbongo yo fait trafic de chimene na mususu na satana ba fait trafic na internet bozo mambolo ba comprendre bolo banini pour ni jalousie kuna salle 5000 € bimara na salle 5000 € chimene on s'assemble bendeni 5000 bimara na salle wana de chimene yo mo dona sapata balongo to somba ba sapata na yo to numéro 38 ba sapata ezo kitabana ba 180 €, ba 122 €, ça la fête yo. Li puta kuto latal ya na fête na ngam na kabela yo. O mo tanga za ba sipa na ngam na kabela li puta wana di yo shimene. Mais so tsana mutu e mila yangai ya yo. Boni kindo kiboyo ko mwana moso yangai. Naka no defa mbonga biloko. Naka no defa mbonga biloko te. O moni kindo ki Bobi misaba voice sikala ndo defa mbonga biloko. Bobi misaba voice. So na ko defa mbonga ndaka tata no be mama no ndoki. Moni kindoki. Yo na fête na sombela ngata mto Thompson bilongo na ngale nila banda bilongo na mandana soso tina likayabu yo waya na litungulu à part aseme que no ani le dumu yem ta yedanga traiteur aya ma ani le dumu na c'est que merci telelo pour lambela nga Thompson a tumbela nga ngo vraiment pour bazaka na fête na eloko sebe no le kala kwa Thompson les ateshimeno yebi na kwanga saka bateke atumba ngo voma bia kalinga ngo ani na seke merci pa bongo saka sou fête na ngwana ya world
eza ki jalousie linga na bandanga masola libala nel kazalaka te na masola libala pona yebaka libala nga fakende world to zo lango tana papa paradis quand pona bandako lo même na ba vidéo eza na bala kala te na bandako lo ba vidéo ndoki omona ko ya satane oza démon yo ke sombelanga bagi o nga na tena loboko on a bête la tolo en internet on a ko tena bino mbanga na beba na bino nyoso pona ki jalousie ya bagi ya ki jalousie ya fiançailles yo ke sombelanga bagi na tiki bagi na loboko ndoki nzambe shima na moni ki ndoki na bagi na kobimisa ki ndoki no yo na bagi ya mwasi ya bato bolongo na fête bokomi na bagi wana sko lukuta boyoka na kite to kosele makambu be bagi te wana ba greco obiso to timbat bato balanda biso batimba bebi ngo greco wana ba greco bobeta ba greco ko takate chimene yela biso fartir a bagi ya diamant po oza bagi ya diamant yela biso fartir nango esiko somba ngona boutique nini ngana promete bino bana monde te bebi ke ngana zaka clair ngana ko sakate na ko kende sika ba sombela nga bagi oyo ngana papa paradis to koma bien dans un live andinga ki botala